我愿沉。 ni mu misozi z'inyamirazo niho biri guturuka abandi bari kubasubiza baherera

Abisso yalelo aspect sécuritaire oyoza reprise des affrontements entre les M23 et les Ouazalendo ce matin vendredi 22 décembre 2023 nous renseigne plusieurs sources et puis on a prêt tokolobela deux de EAC qui s'effectuaient depuis ce jeudi 21 décembre 2022 2023 pardon oyoba Longwaki, oyoba kende et Panabango il ah, y a un compte déjà. Kenyeu, zaki, depuis Kala Nambo kungo après la Tokolo Bela, Sangonabisso, il y a une élection électorale déjà. Depuis hier qui la seniorité, a clôturé le bureau de voter. Et Lelo, tout ça, Boni, Makambo et Sala. Et puis à la fin, on aura vraiment les réels plaisirs. y'a y a Kolo Bela, Oyu et Ebissi Bisso qui non. Probablement, Lelo, Bako Bandela déjà. Uh, barsultat bacompilation ya ba résultat ou donner le résultat ya ba province par province au travers ya mboka na biso congo toyebi te o province nini bakobandela mais ce qui est vraiment réel que aujourd'hui probabilité ekozala que babanda déjà parce que on a observé ndenge nini babandi koafisher ba résultat bureau de vote par bureau de vote bienvenu encore une fois etobandela nanu na sango na biso oyo ya sécurité à l'est précisement dalemasisi ou bitumba ebandi na ntongo oyo nou renseigne nos source que entre les, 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 les m23 e bawazalendu oyo babengaka bazalendu oyo eza bapatriote ya mboka bitumba ebandi dejà ce vendredi reprise de kombat ce vendredi matin entre lewazalendu et m23 a matanda kinduzi v 5 km de la cité minière de rubaya rapporte nos source locales qui accuse les m23 davoir attaqué les villages controlés par lewazalendu donc euh, basource na biso ebele tobengaki bango ntongo oyo ba alerte kue non m23 ekoteli bazalendu ekoteli bakango ndenge nini donc comme vous le savez depuis un temps on était en train deobserver lecece le fait donc bazalendu yango à... babandi kozela bazo respecte o consigne ezalaki epesamaki depuis avant que non, il fallait respecter le cessez-le-feu nabangoana bango na pas na bango qualifier déjà que elo wana est à violation ya cessez-le-feu donc munguna côté liki bango ko ndenge tongo non depuis tongo munguna côté laki bango depuis tongo bitumba bandaki mais bazalendu yango bazo renforcer kaka donc bazalendu yango bazo tikate kaka donc bazo betana déjà à ce moment a parel instant oyo tozolobela biso de partout où vous êtes entrain de nous suivre sir congo live tv ce vendredi 22 20 décembre 20123 aparei instant dalemasisi bazale nduna ba m23 bazo betana comme pas possible amatanda a, a kinduzi moins de 5 km de la cité minière de rubaya epuis bazoyebisa biso e ce. c'es depuis euh, journée oyo yalobi ke les m 23 euh, ont pris contrôle de l'agglomération ya bosumba wana toujours dans le masisi comme nos renseigne plusieurs sources oyo ezoyebisa biso bainformation yango ya ntongo ya lelo ke non malgré kokotela na bango oyo bazokotela bango mi bazalendo yango bazo resiste malgre kokotela bango oyo bazokotela bango wazalendo yango bazotia kaka bitumba liboso keno ifot babetana mongu nayngo ifot basilisa mongu na yngo yango kuna bato oyo baza na antité wana dalemasisi epartout da se territoire Bazolo banabango kaka ke no wan lesa violation ya ya consigne ndenge pesamment ke no il a falli respecter le cessez le feu pour voir oyo et c'est qui est là après parce que d'après et ils s'entendait que non après le cessez le feu normalement et c'est qui bayo yo kana bango normalement et c'est qui na habitenga na yo boni et c'est qui est là mais après wana après le cessez le feu comme c'était convenu normalement et c'est qui mais nos sources nous signalent ce matin qu'ils sont vraiment surpris que le combat ont encore recommencé. Et ils accusent les M23 de les avoir attaqués tôt ce matin. Ils accusent les M23 d'avoir violé ses consignes. Ils accusent les M23 de se mettre toujours là et ne pas respecter. Ce qui a été donné comme consigne. Voilà alors à ce qui concerne la sécurité au nord Kivu ce matin. Voilà ce qui concerne la sécurité au nord d'Alimassissi ce vendredi. Voilà ce qui concerne la situation au Ezoleka. Oyo Bozo Landabiso de partout, Bino Volandaga Live TV, Bino Bozalakaba abonné, Bino Kabiso de partout sur Live TV, O te pesa Rabino mingi Po Awa, Ezalaka Esika, Oyo Boyo Kaka, Oyo Ezo le Canambo Canabiso, surtout la situation sécuritaire à l'est de la République. Voilà donc information Oyo Bapesibiso Tongue Lelo l'éloque na ba anglomération moko moko oyo eza anani na, na, na province ya nordkivous prcisemet dans le territoire de masisi bazale ndu babendeli bitumba eza no loin ya, ya cité minière ya robaya donc tout auxalentour ya cite ya robaya ndenge bamona boni bakozwa cite wana comme nos rensegne no surce bazobetana bazotia bitumba liboso bmona ba ba boni bakorecuperer sité e wana yango ezoyebisa biso bato baza surplace mai bato wana kaka baza surplace no surce no renseigne ke malgre bitumba oyo bazosala malgre ko, uh, resistance oyo nani oyo bam23 bazocontinue malgr violatio nani ya, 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 ya sesele fe mai bazalendu yango bazosala manso bazalendo yango bazotia poids bazalendo yango bazolashe te bazobetana na bango seke no renseigne les sources surplace seke nou renseigne les personnes qui vive la réalité di terre ske nou renseigne bato oyo bazovivre bitumba yango kuna ske nou renseigne bato oyo bazomona boni biloko ezokende na yango kuna donc voilà en peu e ce qui concerne la situation sécuritaire dallemasisi ce matin vendredi 22 décembre 2023 parlons npeu ya nani ya situation ya bacontege uh, kenye oyo bazalaki na kati ya mboka na biso 89 uh, contge kenya uh, de force régionale de eac ont quité le sol congolais 7 ir uh, 21 décembre da ville touristique de goma une chose ezalaki euh, réalise na demande ya gouvernement kongolais gouvernement kongolais yango emonaki ke non vraiment euh, bazalaki siko efficace oyo mosala ememaki bango na kongo babanda kosala yango te une chose ki fait alain euh, ce matin sur rfi ti titre que les derniers contégés kényens déployés dans l'est de la République démocratique du Congo depuis les troupes kényens étaient depuis plus d'un an dans l'est de la République démocratique du Congo sous mandat de la force sous mandat de la force communauté des États d'Afrique de l'Est au Babengaka EAC mais ce mandats a expiré depuis le 8 décembre 2023 et n'a pas été renouvelés par le gouvernement congolais les forces régionales étaient très critiqués en république démocratique du congo mais à nairobi les efforts des soldats kenens ont été légère, largement applauduits yango wana gouvernement congolais ebengaqi ba kenen po bara co intervenir na situation securitaire ya este ndenge eyokamaki comesa ete entendi ke bakenye epai na bango basalaka qelque chose oyo emonanaka na situation sécuritaire yango esengelaki guvernemat kongole esenga lisungi esenga qelque chose epai ya gouvernemat kenye epuis na cadre ya, ya eac bayakaki na bango susmanda ya, ya eac bayakaki na est y république Mais semblera-t-il que, euh, comme nous renseignent nos sources, c'est toujours dans la partie Est de la République que Batuana y a eu assez de qui les deux côtés. Ouana a eu un bandes qui C'est ce qui nous a affirmé cela. Les gens qui vivaient avec eux, les gens qui remarquaient leur boulot, la population de ces coins là-bas a remarqué que. ebandaki kosala eloko te pui ezalaki batiraimaisekomnce djà ezaaki batiraimbdosalemantepopulao na bacontege ya ec stou ya bakene wana alors le guvernement central kitrouve a kinshasa abie décide kozongisa bango ou denepli renouvele leur manda epuis manda na bango esilaki depuis le 8 décembre 2023 sikoyo babandaki kokenda baekipe il partaiet déjà ipeen éqipe alors cetait uor 21 décembre 2023 kue le dernier lo na koloba yango kele dernier soda nde bakendaki etikalaki bajournaliste na bango bakonzi oyo bamoko moko ya stafe na bango lobi 21 ils puis, on kité les sol congolais epuis bazongaki epas na bango ils ont exprimé na botosi nyonso les que le reconnaissance face, gouvernement face a gouvernement congolais face à la population de goma face à la population ya, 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 ya este mobimba oyo ezwaki bango e mongonga bakomaki kilesave akelli abelle diforme lokola bakomaki na mboka na biso na motema ya bion ndenge balobaki epas na bango lobi seki nozo faire entendre ke ils dise merci na populatio oyo erecevoiraki bango etina et ndenge boye Baye Kozonga. Comme tous les amis, c'est quoi la question que la population, pose? Qu a que la population se posait? Est Comment est-ce qu que Bisotogijé population ango, population zaki comme tout keno? Comment est-ce que EAC oyo biso to yebaki tout le monde ezalaka na bacontege na kati na bango wana bazalaka na ba, ba diff nationalités ou lekenye faizi si parti bakenye wana na faci ya bitumba epa na bango iso largement applaudi boni au nordkivus soki ba ekomi eloko oyo etindi keno malonga na bango tobandaka komona yango te wana ezalaki motuna ya nani ya population ya este oyo ebandi komiyebisa yango moko keno bazomona ntina ya eac te bazomona misala ya ec te yango badesidaki bango babande kosala bamanifestation yango badesidaki bango bayebisa gouvernement central eretire eac yango wana eac ezongaki depuis lobi don tozo informe bino de partout o voute e bnali ba, bacontegen ya kenya oyo basali parti ya eac depuis sp ierl bazongaki na bango don bakendaki bakenye bazongi na kenya bazongi na nairobi desormais ilslsu les sl kongolais bakenye yango bobandi koyoka keno babandaki kokende malembe malembe babandaki kokende barupe na batroupe mai ya lelo bazongi bango nyonso depuislobi parlo mpe na musala oyo oh nanisa euh, seni esalaki depuis euh, le 2 20 démbre 2022 babandaki mosala na bango ndenge nini babandaki misala oyo ezalaki kloture lobi wana babandaki misala na bango ya vote ebandaki depuis le 2 décembre ezalaki merkredi certi merkredi oyo eleki awa tobandi koloba keno onasebcp d tobandaki koloba keno tomonaki biloko ebelei oyo elekaki eloko ebele oyo bato babandi omi atane te komona a elekaki nango me signalo ke cette opération a été bouclé cette opération a batiaki nango na suka depuis 7 ye là epuis kompelation ya badonée esi ebandi déjà oyo eza epe sango tozopesa bino keno compelation ya badonnees ebandi l information eke 7p là les bureaux de vote ont été fermé cestàdire linformation eza keo eloko wana eza deja cloture vote sur lintendi de la rdc même voir a l extérieur ya rdc place oyo bato basalelaki na bango ba élection cest déjà acloture ngonga oyo dejà bazomona boni ya kosala bakompelation ya badonees fin du déroulement des électio surlintendi de la rpubli démocratie du congo ed 21 décmbre 2023 eletrde lacouoy mais avan ke tokende mousika nou voulons bien orvou faire savoir ke ndenge deroulement ebandaki ndenge deroulement esilaki la ville de goma ezalaki nango kalme n calme et observe sur la ville de goma oubieda la ville de goma oyo ezalaki nango bitumba ezalaki te baincendie ezalaki te bainside ezalaki te donc du debit à la fin vraiment eloko ya mabe ezalaki te là nouzalo tou droit remercion vriment avec uh, uh, gratitude avec motema nyonso le gouverner oyo Yamboka, daer, ya mboka kicircule daleur na bacentre ya vote kicircule daler pour se rassurer qe vote ezomideroule na yango malamu donk na cadre ya, ya aspect securitaire ya ba élection na ville ya goma vriment tout sest bien passé oyo tomonaki daler Beaucoup de gens, les cas qui n'ont pas de centre de vote, partout au euh, travers du le pays, Et là, ils les cas belé n'ont pas de ministre, moko cas qui n'ont pas de PCA, les cas qui n'ont pas de vote, les qui n'ont pas de vote, les cas qui n'ont pas de vote, les là qui n'ont pas de vote, qui n'ont pas de vote. A son tour, le président ya ya Cour constitutionnelle, les cas Le reste, c'est que le travail à Cour constitutionnelle... la senie a fait son travail il reste maintenant que la cour constitutionnelle puisse faire aussi son travail la conviction que nous avons et que tout fera très bien dans le respect de la constitution et de la loi de notre pays a déclaré diedone camouletta président de la cour constitutionnelle après vote naeo yepe a quendaquina vote oyo ba congolais vazosela que no décision ya cour constitutionnele sur les élections mokonzi ya cour constitutionnel ye mpe akendaki na vote e après juste vote oyo oh ye mpe asalaki secret na ye oyo oh moto aponaki ye moko ayebi e puis il a fait entendre que no la senie afini son travail la senie a fini sa part il reste que mosala ya cour constitutionnel pour proclamer pour trancher pour dire vrai oyo oh nde aremportaki baelection yango wana tozoprofite koyebisa bakongole pandant ce temps oh tozo observer boni makambo yango ezosalema pandant se cetemps que seni ezosala bacompilation ya ba, e ba résultat oyo bato bavotaki bakongole ya kati ya mboka de, de l'intérieur et de l'exterieur bato bazala na bango na kimia bato bazala na bango ya kotosa mibeko ya mboka oyo bato bazosalake no kobunda oyo bato bazosalake kofingana no baeloko wana esalema te parce nosrs bazobenga bisoke no ozoyoka boye moto alobi ke no avotaki tele ekomeli baprobleme na kartier no bazoyebise bakodelogee na kuartier parce ye akendaki kopona tele epuis je sigalee lete e secre le vote ezalaka sekele ya moto sitia vote tel pour nepas tamener des annuits bomba yango na motema na yo garde sa da ton cœur anatanda que le résultat soit officiellement publié pas le résultat oyo tozomona bato bazo spicule na ba réseau sociaux qi dailleur et à la base de plusieurs dispute oyo bato bazosala cpouqoi tozobena bino tozobenga bino eke le tem

si possible ndenge bayibisa Bissot, euh, depuis l'obi le vice premier président euh, le vice président comme on peut le dire moutouye après mokonzi aseni le vice président aseni bisaki biso que non de ce vendredi 22 20 décembre 2023 si possible soki Namako na makokamianzambe donc soki esalemi na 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 nzambe kolinga ça sera possible que le résultat ebanda eh kopesama euh, province par province donc tozo saluer encore une fois de plus le président denikadiman qui a vraiment respecté bien qu' il y avait de problèmes mais arespectaki oyo calendrier na ye ndenge atraçaki yango eque tous les congolais lelo bazozela Boni ba résultat kozala, Boni ba résultat province par province. Toi évitez province ba bandela, Toi évitez résultat à province, na province kozala nengeni n'engenini. Mais Toyoka, yoka, tomona. To, to zela, tomona. To Boni ba résultat et qui sera d'abord mieux, facilité et belé. Et puis je vous signale que ça sera les résultats province par province chez les candidats présidents de la République. ekozala epa ya badépité te badéputé mosus bamikosa tekenozala prvince parnce te ekozala province par province chez les candidat président de la république ndenge bazalaki na bango lelo baresulta kobanda kobima province par province soki moko azwaki voix moko na nord kivou soki akozala azwaki deux vois andosesa commesa eke la senie nos fase vraiment le résultat voyez unpeu uh, la situation toujours sécuritaire à lest de la république par ala de, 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 des élections e là tozolobela directement na itori le fait qi sest déroulé enituri eke euh, bafa oyo oui, elekaki na itori le gouverner ya wana atelemaki epuis alobi bato onso wana bato nonso wana oyo oui, basalaki ke non eloko eh, wana Et a la désordre. L'élection a la occasion désordre. Donc, ça à la pini. Voilà un peu, euh, bah, bah, mais je vous signale vraiment que nos sources nous affirment que les affrontements à l'Est de la République, précisément dans, la Mas, dans les Masysi, pardon ont repris ce matin. Oyo, bah, M23 a bah, violé consigne et a cessé les faits. Ils sont acquis par plusieurs sources comme Bazo a Biso Ndenge ba M23 Bakotela côté bango, kibango Ndenge ba M23 Bazo linga ba zoa banglomération na bango mais ba zalendu yango oyebazo beta na ba M23 balobi Bakotikate, balobi bazaka kawana balobi bakobunda na muninga Merci beaucoup de nous avoir suivis de partout voilà un peu ce qui concerne la situation sécuritaire au nord Kivu. Je vous remercie d'avoir suivi depuis le début jusqu'à la fin. Merci beaucoup. Appelez-moi Youssoufou Kibingila David, journaliste à Congo Live TV. Et puis pour plus de contacts, Okobenga à 09 93 46 71 93. Merci beaucoup et à la prochaine. Bye bye.